Mbote mingi na bande batali ya Red Kilungu Shembo TV, napesi bino mbote, ezwa bino ndeko bokotaka bomi abonné na Red Kilungu Shembo TV. Lelo toza kaka na news, bino mo bozongo na photo na nsima na nga kuna, bomoni photo ya policier wana ariskaki liwe pa bakuluna. Bakuluna batomboki mingi na Kinshasa. Papa président, ozoloba nini? Oyo policier na bozomona photo na nsima eza déjà exposé na ba réseaux sociaux. Policier wana akendaki aider motu moko, efaki bakate machette, babambole machette, libambole epa bakuluna. Mais balukaka bango, bazwaka bango te. Baza bapolicier oyo baza très makasi, baza bapolicier oyo baza très makasi. Aza simple, ayebanaka, ayebani te, mais asauve motu. Ebele basala, bakangaka bango te. Bakuluna batomboki mingi na Kinshasa. Balinga kokata motu machette, mais ye abimelaki wana. Mais na yango ye abimelaki wana, kuluna abangaki te, alandaki mpo abeta mpe policier. Babangi policier te na teni na bunduki, mais grâce ke Nzambe azalaki, policier atangi mosani ya kitoko, bamidefandaki, bakangi bakuluna na misusu bakimaki. Tosengi foto ya moto oyo basengaki na kati ya image wana. Bino bomoni eza exposé elongi ya policier oyo. Bamisusu bakuna batikalaki, oyo babombanaki, bakimaki, bakoki kokende mpe baluki ye, babomi ye. Aza na protection. Boprotege bapolicier na biso, boprotege bapopulation na biso. Population kisa ezolela mingi butu moi. Kanisa na matanga, na moi na matanga, émission na mpe elekaki na matanga. Bakuluna bakoteli bato na kati ya matanga, ebembe na se, bakuluna bazopie, bazomatisa bambetu, bazopie na ndako ya matanga. Tosengi kaka na bahomme politique, bofanda te mpona kona politicien. Bango babiloko, boza bapoliticien, boza babose, mais bofanda mpo botala eloko nini kulune. Bato baza mal à l'aise na Kinshasa. Moto akozwa ata mwa mbongo neke abongisa ndako, alesa bana kitoko, asomela bana kitoko. Bakuluna baza bazobaluka baluka. Soki kaka osomi, bobongisi ndako, butu bakotelo, bakati yo machette, babomi yo. En tout cas, tosengi na papa Tshisekedi, papa président na biso, sala makasi, tia miso pa bakuluna wana. Sa bapoliticien na biso, bosala makasi, botia miso pa bakuluna wana, boprotege baporte. Tala kuluna azokoma na niveau azobanga policier te na munduki, azobanga soda na munduki te, mais azoboma, azokata machette. Sikoyo moto apamba kosala ndenge nini? Tosengi kaka, epesaki mpasi mpe na mawa komona na matanga bakuluna bazokende koyiba. Boza na kete afete, bakoti, bayibi, boza partout. Bakuluna bazobanga eloko te. Lakisa seke, elakisi ke pays wana eza existe te, parce que loi eza te. Soki loi ezalaki, mais bakuluna bazocontinue te. Koluna eza neti ebandi so fois 4 fois 50. Bobatela bapopulation na biso bacongolais, bobatela bapolicier. Papa président, bosala makasi, boluka sosio mpona bakuluna. Malgré nzala, bolukaka makasi mpona bakuluna. Kuluna abebisi mboka, kuluna azobanga eloko te, azobanga nio. Président, seke amoni ke loi eza na mboka na te. Sala makasi, bolakisaki mboka na biso mpe eza na bamikonzi oyo bakonzaka bakuluna na mpenza basila, mpo bato bazoyela butu na moi, ezopesa mpasi. Tani baexpose moto akolanda ye, boprotege ye, bopesa.